Est-ce que vous croyez que je suis celui qui devrait venir? C'était le test. La loi a changé. Le sacerdoce doit changer. À la loi, témoignage. C'est fait. C'est fait. C'est fait. C'est fait. Yemba Ozana. Yemba Ozana yo yo. Zana yo yo yo. Asifiwe. Wana. Asifiwe. Wana. Asifiwe. C'est fait. Ndeko papa, ndeko mama, ndeko elenge ya magazine c'est fait. Sika nyonso magazine c'est fait ekuti yo topesi yo mbote. Tobakiseli yo mbote yo ndo yebi heure, yebi minute opesaka biso tana yo po ete oyeba te kolanda magazine c'est fait oye basé na 2 Chroniques 2020 pasteur Josué Kakima elobi nini? Elobi bomi pesa na nzambe tata bokozwa makasi na basakoli na ye bokolonga. Masakoli ne bokolonga. Na pesi yo mbote pasteur Josué Kakima. Mbote maman Sophia, mbote na bala nyonso magazine c'est fait na format nango ya moisson. Mbote na nganza monene mosakoli Manuel Dodi. Ndengo lobi na format ya moisson pasteur Josué tozo tambola na ba bisika nyonso toza komona ba panneau publicitaire. Eza koleka eza kolobela fête de la moisson. Fête de la moisson, fête à 50 jours de jeûne et prière. Siko lelo ezali plateau spécial fête de la moisson. Malgré que toko tala soki minute ya télévision ko pesa biso temps, toyeba pe kolekisa témoignage ya salut. Pour parce que biso ka basé mingi na ba témoignage malgré lelo tozolobela 50 jours o eza na simana yo donc fête de la moisson Pentecôte ce ko expliquer bato bazolanda biso fête de la moisson et uti wapi to mesana na ba symposium ba conférence ba retraite ba convention fête de l'éternel et uti wapi. OK maman Sophia, merci. Nzambe tata pambola balenyo so bazolanda biso. Alors fête de la moisson et bandi na biso te. Eza na kati ya makomi mais ezali révélation. O nzambe tata apesi mutina na mosakoli Emmanuel Dodi. Parce que zomona toko retrouver fête ya moisson na kati ya livre ya Lévitique chapitre 23 verset 15 à 16. Ndekuna fête oyo ezali et ba déterminer biso même na nombre de jours. Il y a fait oyo na nombre de semaines. Comme vous compterez 7 semaines entières, vous compterez 50 jours. Donc tu inventer le côté parce que au moins nous sur celle manakata lingomba vous avez un soubassement ya makomi. OK. Donc tu peux se verset dans Lévitique chapitre 23 verset 15 à 16. Il y a même notre texte de Moussouba Koloba. Bokangami kana verset moko. Surtout que ça Ancien Testament. D'ailleurs, côté on a massolé c'est changeable, mon sakoli Manuel Dodi biso alobi que Ancien Testament na Nouveau Testament ezalakate. Langage Yesu kolo na biso a utilisé, ils en Matthieu chapitre 5 verset 17. Alobi, je ne suis pas venu abolir la loi ou les prophètes. Donc en soi, Ancien et Nouveau ezalakate. Donc comme on a même na kati makomi au bango ba Nouveau Testament. Il y a eu des versets, il y a eu Ancien Testament et tangami. Soki il faut considérer que l'Ancien Testament, pourquoi les versets sont reliés, ils sont repris dans le Nouveau Testament. Donc en soi, c'est la loi et les prophètes. Ok. Merci, pasteur Josué Kakima. Na toyamba ki pe prophète messager Manuel Dodi na magazine na biso c'est fait, zaki spécial kaka moisson 50 jours de jeûne et prière. Tolinga qui a expliqué qu'il biso alobi 7 semaines. Dans 7 semaines wana chaque semaine ezaki na likambu bakoy kolobela ngo peut-être balandi na
na magazine c'est fait place bazala qui balanda qui prophète messager Emmanuel Doté ce qu'on peut sabiso na vraiment na délai moko mukuse première semaine balobela ki nini deuxième semaine tito comme cette semaine eza masolo eza ndenge nini. OK maman Sophia nzambe tata zolokumu parce que babenya en fait permettre ngamo muke na signaler lokoyo omoni fête eza terme oyo eza katina bato kolo Yesu a lobi avant na lobele mo kamba lola na sepe na zwa ba exemple oza na scène monde na fête nyonso elo sala ka force ya fête eza bilo rebelé principalement misato ezaka kolia ezaka komela ezaka kosepela to kobina na fête de l'Éternel pe biloko yezo se retrouver na fête de l'Éternel tokolia tokomela pe tokobina siko tokolia nini Bible lobi l'homme ne voit pas seulement des pains mais de toutes les paroles qui sortent de la bouche de Dieu. Donc le les a fêtes de l'Éternel bilei ezali lipa ezali mais lipa ya nzoto boité. En ce moment-là bilei a fait de l'Éternel ezali loba, ce qui veut dire que chaque semaine ezana liloba na yango ezana losambo na yango et puis ezana miracle na yango. Donc bande konyo bazolanda biso bayeba ke chaque semaine ezana liloba nango semaine à liboso par exemple eza semaine ya retour à la vie. Parce que batu nyonso bozomona retour à la vie na lingala elobini bozongi na bomoyi. Bon batu baza na bomoyi mais bazozonga susu na bomoyi. Te batu baza ya kokufa ma Sophie. Batu bazotambola mais baza batu bozomona baza ya kokufa kasi batu nyonso baza descendant ya Adam. Oh liwa ya liboso eza kokabwana na Nzambe. OK. Nzambe loba na Adam kolokolia mbuma okokufa. Mais tomoni Adam alianga kokufa mbala mote. Sur le plan invisible ça kufaki. D'accord. Zomona yango yo komona conséquence ya kokufa na sima. Ndemo sakolamano de dater biso a révéler biso plutôt parce que oza révélation que na volona penser en Nzambe mutu fallait pas kufa. Nous omona. Et ça désobéissance ne même batu et même Adam na liwa. Or batu nyonso bauti na Adam. Lokola Adam kufa kise que liwa za na kati ya batu nyonso. Yango batu baza na bomo inde to tambola boye toza ya kukufa esengeli tozonga na bomo. Oui, si nango to mona kango tozika ka désespoir. Au moins, muto ya kufi elikeza souté. Oui, oui. Combien de bateaux tambola na kati ya scène mozo mona muto ane elikeza souté. Yango la toyoka ka pasteur balobi biso toka kotika ka bato. Kasi te Bible lobi ya de l'espérance pour tous ceux qui vivent. Okay. Oh muto azo vivre ya sune likiate. Asa kufi. Donc comment on est là on se peut proposer biloko wana biloko wana en soi eza manifestation ya liwa. Oh toya kotika baninga toya kotika baninga biso kaka pasi biso ba oyo ba mwa ekufela mbwa biso ba oyo to nazwi na ona mutazolo bango pe na esengo nyose nazwi na le nazwi te na lali mutu andengo naza nelikiate nelikiate c'est un mot yango la prophète messager Emmanuel Dodi ayeli biso ba révélation la première semaine wana il faut battu na bazonga na bomoyi mutu faut soka la muki na tongo dans la Bible zo baké que tout ce qui respire loue l'Éternel. C'est-à-dire, même ceux qui osent obéir, du moment où la mot qui n'a tongo, tu respires, loue d'abord. Bossanana nous cause obéir, Bossanana nous cause un problème, loue d'abord. Parce que la première bénédiction est en Zamba, c'est la vie. Ata mutaza na mpiaka. Oza na mpiaka. Mais maman Sophia. Azo luka kobota. Yoka maman Sophia. Mbongo esala ka mutute. Mutu nda sala ka mbongo. D'accord. Ozomona za en aucun jour mbongo tika lo soma mutu. Siko mutu ala muki na tongo ole abandana no kokomisa nzampa pese nani journée ya sika abandina no koloba tongo etani nde kwa makambo. Ozoka déjà mutu azo proclamer tongo etanit nde kwa makambo. Donc la personne s'est maudit elle-même sans le savoir parce que maudit par étymologie c'est dire du mal. Voilà même pourquoi biso awa c'est bon à côté na ba considération mususu epekisami koloba kolakela bato mabe epekisa même comme il lakela yo moko mabe parce que Dieu interdit de maudire aux hommes. Donc les manifestations ya liweza na kati na bato wana première semaine ba symptômes ya kolakisa à la vie. Au-delà il y a découragement, il y a le péché lui-même. Le salaire du péché c'est la mort. Tous les péchés sont des morts aux hommes. Donc première semaine Ezali Kozonga, la semaine du retour à la vie. Bon. Deuxième semaine. Ezali semaine, il y a guérison. Parce que Batunyo se bozomona bazobela. Quand on bazobela, ça maladie na nous,
physique te parce que mosako le mandat de la tébiso que mutu nyonso abotami na quatre choses abotami na liwa ototi kolobela abotami na maladie abotami na masumu abotami na malédiction ndo komona batu mususu mutu akutane na mutu ana sida azu yango te tolobango miséricorde nzamba sanga miséricorde mais en soi révélation ezake ye abotama na sida te abotama na maladie mususu. Voilà pourquoi le la botama na ngote moyen soyez exact. Maladie où se manifestaka izakande na kati o ya kalibande ya ko déclencher. Donc tout le monde et même les médecins disent que ceux qui prétendent être en bonne santé sont des malades qui s'ignorent. Pour preuve, mutasoro bazana bonne santé. À ça l'examen général. Si quoi ba maladie ngo prophète messager ayeko memango pour soigner ngo na ndenge. Na soigner na ndenge ba prière. D'abord, dans le domaine où on a maladie, nous y a liboso, tant que la maladie, mais nous avons une maladie physique. Maladie physique, oui. Jérémie chapitre 17, verset 9, le cœur de l'homme est mauvais par-dessus tout. Qui peut le connaître? Maladie à liboso, tout ça, la deuxième semaine, c'est maladie à motema. Je ne parle pas de motema en tant qu'appareil circulatoire. Je parle en soi de l'âme. Parce que âme de Mosakole Emmanuel doit révéler et vendre na kati ya makila ya motem. Ce sont des maladies du cœur, entre autres l'impudicité. Kindumba. Oui, Kindumba. Entre autres la ruse. Mayele mabe. Hein? Entre autres la méchanceté, l'infidélité. Les a ébélés au Bible na kati ya Galates chapitre 5 verset 16 verset 19. Mais c'est la haine. Et puis qu'on voit que la batubambasu c'est quoi? C'est la haine. Et puis mon amour mususu ana haine moko to benga mal placé. Mutu atangi classe naye azu musala alaksani. Mutu asomi mutuka alaksani. Maman sauf mutu asomi mutuka ata mona ona mupepe. Azo lexa akiti glace ka poto mona. Oh. Non, moi, c'est la haine, c'est une maladie. Une jalousie mal placée. Et bongo bato bako c'est la rabatu makambu bazolu kabatu bashite. On peut zakara na kati maladie. Eza maladie à motema maman Sophia. Bible lobby, c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées. Si on ndenge ni prophète messager Emmanuel Dodi akobiki sa ba maladie wana. Pour ici elle qui déjà deuxième semaine wana. Tozo ko avancer cap vers le 16 juillet. Si ko muto ya rataki deuxième semaine, a raté première semaine. Akosala ndenge ni ntango azolanda biso alobi a se retrouver na kati. Asala ndenge ni pour à récupérer guérison, à récupérer maladie à mutema. Merci beaucoup, moi, Sophie, pour la question. Moko ya kitoko. Bible lobby vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Parce que tu le bel quitté que nakati ya chaque semaine les ans parce que en soi masolé zawana nakati ya moisson, il y a les moissonneurs, il y a livré, il y a la bonne semence. Les moissonneurs, ils allaient ba ange na ba archange. Bande koso batanya na Matthieu chapitre 13 verset 24 à 30. Et puis ceux qui bazongeli bakoti na chaîne Abisso Emmanuel TV bakoti na chaîne Abisso Emmanuel TV officiel il y a parti il y a le 28 mai ba on a déjà enseignement wana enseignement on est allé soko quitter à partir verset 36 à 43 bazo expliquer malamu que les moissonneurs ce sont les anges na dernière semaine semaine na suka 7e semaine bango nyoso ba moissonneur na bakozonga. Pourquoi? Parce que vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. C'est-à-dire, muto ya mikuti na katikati. Alors bate que nga na zobela. Nga semaine na guérison c'est le kakité. Kaka place au mikuti simbela kakawana. Kaka place au mikuti wana d'ailleurs Bible zoroba ba musuba bandaki na tongo musuna midi musuna poko mais salaire za kaka ndenge moko. Bandeko so bazolanda biso cap vers le 16 7e semaine. Bolamu ya chaque semaine et kozonga na 7e semaine. OK, wala toke mwamba mbango poto za minutes tebelete pesa biso kaka ba titre ya 3e semaine, ya 4e semaine, ya 5e semaine poto lingito kota siko branche ya témoignage. Merci beaucoup mon Sophia. 3e semaine ezaki semaine ya puissance. Semaine ya puissance. Maman Sophia, soki mutu ana nguya te oza pamba. Parce que nguya moni bat ba bela nguya ka na domaine ya sacerdoce loka biso ba pasteur kotela bat maboko. Mais est-ce que ebike na administration na musala osala
pour que tu sois élevé, tu as besoin de la puissance. Pour Moutoua Mata, hein, il faut qu'il soit accompagné d'une puissance qui le fait monter. Bible le dit que le cœur du roi est un courant d'eau dans la main de l'Éternel. Il incline où il veut. Pour Mokonzi, a décidé, nakati ya ba agent, a mon yo, a nommé yo. Il y a une puissance. Ce qui ngouya ezana yote. Hein? Ndo mona batu depuis abanda carrière na ya matakate. Ngai na matakate, nga na salani o elengia musala mama so feza ko matin. Déjà ko banda ki agent de bureau comme boeti secrétaire général tiki. C'est que so bato ba bokela bango ba biloko ba pour tous dans le monde moko za méchanceté za makasi ndemolobi. C'est que bazangi puissance. Mais c'est clair. D'abord dans moment Sophia, yeba que nous avons en face de nous la puissance de l'ennemi. Hein? OK. Ngouya Moumounezali. Luc chapitre 10, verset 19. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Déjà, yebake Ngouya ya Munguna Eza. Tu es obligé d'être puissant parce que tu feras face à ces puissances-là. Na niveau Moussala place aux gens, il y a Moutana ba famille occulte, il y a ba loge, il y a ba poste Moussou jité ba luka que non, on n'est zawana ba meki na maye les simbité. Toko télé maison. Soko zana nguya ya nzambe te ndoko koya ndo mona ba mususu ba mekie simbite ba taxer de ndoki garçon na zana kisi garçon na zana maison or que bango nde ba na maison ba meki nguya na bango ekotite par rapport à nguya ya muto bakuti wana. OK, nakanisi bandeko bala ndibiso toke 4e semaine 5e semaine pour toki toko ta branche invité spécial. 4e semaine maman Sophia ezali semaine ya miséricorde. Parce que yebake miséricorde na lingala makanza bosawa na lingala facile ya Kinshasa mawa parce que mawa eza même likolo ya puissance eza na makambo puissance eza la kati miséricorde ko sala yango. OK, bato belo ko remarquer baluka kamawa kaka soki likama muté s'empirer médecin ba traiter babi to ko sala sur le côté lo lukela mawa ya ndenge wana eko simba tout comme eko simba de Bible lobby je ferai miséricorde à qui je ferai miséricorde wana na Romains chapitre 9 mais ça na mawa moko ratakate et ça na Matthieu chapitre 5 verset 7 heureux les miséricordieux car ils obtiendront miséricorde ndo mona ki na semaine on tourna otala babola. Ah oui tout mona ki eleka ki na ba télévision parce que toujours que la batu mawa pour biso peut zoa mawa pour maman Sophia moni miséricorde ozo prévenir ba danger zoya. Au cause mutuka ozo kumba, on peut prévoir que dans 1 km au sal accident. Non. Mais miséricorde a quoi prévenir. Miséricorde a quoi ça la colota. Pasteur Josué 5e semaine balobeli nini 5e semaine déjà ébelité. Ba ya kolobeza tellement ébelité la kaka ya on a vu ce que ça lipa. Chaque semaine il y a lipa nango. 5e semaine la semaine il y a promesse peine accomplissement na yango. Donc ba promesse wana ya ba promesse ya tata Nzambe. Ba promesse ezebele maman Sophia. Il y a ba promesse il y a ndoto ezali. Ah bon? Il y a ba promesse il y a makomi. Mais nazuka moko tout lieu que foulera la plante de ton pied c'est de le rendre en possession. Et la promesse. C'est conjugué au futur non? Et ça déclaration te. Ah, bah ya batunde ba yebité. Tout lieu que foulera la plante de ton pied c'est de le rendre en possession. Ndekwa zo luka mokanda. Mais promesse est concernée. Koko dans possession na place le colonel nyati faut en papier. Faut en mukanda. Donc mutozo landa biso wana mukanda te. Yebisa nzambe ko kisela ma promesse oyo parce que le colonel ngese nyati mabelo faut na kota en possession na yango. Quoique version se rapporter à plusieurs dimensions. Mais to sika kawana. Toke na 5e 6e semaine. Na 7e semaine. 6e semaine, 6 semaines il y a vengeance. Oh, Nzambe o to sambela za pinzamba vengeance. Alobi à moi la vengeance, à moi la rétribution. Siko ba tembele ba misel la vengeance bango moko. Voilà pourquoi moi so yo misel de vengeance atiki yote. Te mais vengeance ba to baka les gens quoi net totier hein. Donc osalinga mabenga pe na sali yo mabe. Kasi problème yango wana. Bible lobi à moi la vengeance, à moi la rétribution. Toti que pourquoi maman se fait Bible lobi aimez vos ennemis. Yo ndimi pena ko linga munguna na. Hein? Mutasali yo mabe. Azo kana yo olimwa. Mais lilobe sengi na yo olimbisae olingae. C'est que eza na jour
oyo nzamba réservé pour na ko venger yo sikoyo vengeance abiso ba desaka limité parce que na vengeance okomi sala yo moko pe mabe oh mukolo vengeance ezanzamba ako utiliser mupepe ako utiliser moi utiliser sanza utiliser mabele ponyo sone yo kakai mais sikoyo prophète messager Manuel Edo dit aye na vengeance na ndenge nini pour que batu basenga nzambe a venger bango ou bien ndenge nini côté wana omoni tokota na kati ya masolo wana ekena biso musika maintenant lo baboy esengeli baya bango moko vengeance ya liboso esa manano contre batu na batu te nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang mais contre les autorités, contre les principautés, contre les esprits méchants dans le lieu céleste. Vengeance à liboso c'est le banano contre bao wana parce que moni muto bakelombasu. Derrière chaque maladie, derrière chaque fléau, il y a un esprit. Ce qu'il y a un temps où nous avons à réserver pour exercer vengeance contre Biloko wana. Vous voyez, 6e semaine, il y a vengeance. Dès matin, à côté de Bisso, comment est-ce qu'on s'est comporté pour nous amener sur Kassanini? Ah, c'est leur vengeance. Ah, on a vraiment, en tout cas, vraiment. Pour 7e semaine, il y a 7e semaine, il y a 16 juillet. Des mamans à l'icam. 7e semaine, la semaine à lumière. Ah, la lumière, on a pesé 6 paix. Tu as la lumière gauche ou droite. Pour faire messager, la lumière. Parmi les gens qui ont constitué Nzambé, ils sont belés. Mais toujours, Dieu est lumière. Dieu est vie, Dieu est amour, Dieu est esprit, Dieu est miséricordieux. Nzamba za pole. Royaume neza royaume à lumière. Si vous comprenez que Munguna a même batu na panti ya lokuta. Oh ya même na fausse lumière. Vous comprenez? Na semaine où na lumière nde ba ko éclairer biso. Vous comprenez? Maman Sophia, pour mutu a réussi na vie. Même dans la vie, vie professionnelle, la lumière s'invite et s'impose. Pour faire des choses, alors, il y a succès, mais il a caché. Ok. Il y a un exemple en Israël. Babimaki en Égypte, il y a 40 ans dans le désert. Babimaki en Égypte, il y a une terre promise. Mais ils ont erré pendant 40 ans. Pourquoi? Les chemins de la terre promise leur étaient cachés. Mais quand la lumière s'est levée, il faut découvrir. Au moins, dans Moussala, tu sais que Moussala est journaliste. Pour au matin, lumière ce qui est clair, il faut salakabo. Et si, ngai pasteur, na Moussala na ngoya ko sala, il faut lumière ya ko éclairer ngai. En tout cas, le 16 juillet, ko sala mawapi, côté Nini, pour tout le monde déjà, c'est pas la première fois fête de la moisson sala manakati ya République démocratique du Congo, surtout na kati ya province de Kinshasa, et salama to mona et salama na Fikine. Tout le monde est salama na Aqua, mais il y a tour Oyo, il y a le 16 juillet 2024 et que ça là vraiment ici canine. Pour bazana moi comme tout na baebike prophète messager Manuel Edo a déplacé kaka. Pour jour wana batu bazalaka tellement ébélé que ba miracle ça là tellement mingi, mais c'est quoi tour Oyo tozomo la botie biso ba adresse to lingo perception mo explication moko. Merci beaucoup maman Sophia. Tour Oyo to tikali na ndako. Na ndako. Tozoami na commune limitée, commune limitée, quartier résidentiel, avenue Révolution numéro 817. Croisement ya 6e rue na avenue Révolution. Debisika église Ezali. De place wana les 16 barabana lingala pour tout le komata makala makotikala. Mais bon monité que beaucoup empêcher ba voisin pour bon tout dit ça vraiment. Prophète messager Manuel a tout dit ça Maman Sophia. Pour ce totali fikine ndenge tondaki totali aqua splash ndenge tondaki siko tozotala lelo bolobi ko salama na numéro 817 avenue Révolution 6e rue croisement il y a kin marché DGI mais batu ba kovanda wapi bisike ezali maman Sophia bisike ezali parce que to sololi na l'état na biso parce que l'état zakaya ma beleza ya l'état te to sololi na côté wana parce que en soi dans la moi mukena le kawana rapidement fête ezali réjouissance publique. Ceux qui au lieu au sombi gâteau na yo au lieu yo moko ko bien en fête. Fête il faut ko bengi ça batu. Oh c'est la fête de l'Éternel, il faut ezala ouvert au public. Donc bande ko bangate toutes les dispositions sont prises pour un encadrement na bango na ndenge bakoya. De quelle heure à quelle heure?
Tokobanda parti à 15h, de 15h à 18h30. Ndeko papa ndeko mama yo mtolandi biso na katikati ya émission tozali kolobe la tranche spéciale fête de la moisson nde oyo pasteur Josué Kakimazaki kopé sa adresse à l'obiété et kosalama le 16 juillet 2024 de 15h à 18h na aire de Kinshasa. Pasteur Josué to kiti na branche spéciale ya témoignage. OK maman Sophia ezali magazine c'est fait. Zali magazine c'est fait. Et yebani na bandeko nyonso magazine ya ba témoignage. Ya ba témoignage. Donc les lots, tu as na témoignage pe na version ya salut. Na version ya salut parce que awa témoignage ezaka na domaine ebele. Ezaka to mona témoignage muto abiki na bambasu, abiki na ba maladie, abiki na ba cancer, abiki na liwa, abiki na ba accident, mais le lot siko eza sali lobiko. Lobiko. Toyambi pas n'importe qui, pas n'importe qui les lots, hein, pasteur Josué. Toyambi les lots. Invité Mounene, pasteur. Azu billet nae. OK. A fouti. Ayekak. Comme on est pasteur, bienvenue mais ça. Mais salin. Comme on est étranger, hein. Ça combo. Yemokaza to so pasteur Mbote. Pasteur combo wana eza lokola neti ya ba étranger. Non. Biso nous sommes dans un combat étranger ndenge balobaka pour to pesa biso ba bienvenue ba ndenge ezalaki bon nga ezalaki bienvenue mais salin na kitaya komba koko na biso tant pe na voyager na kena kombo wana mais c'est ko banglais bazama compliqué ba midlene ba komba katikati balongolango batika kaka bienvenue kitaya sikoyo nde to tambola komba ngo kelema bien te na bano réseau na koko kitaya ngo akufa na ekubo na yo longolango na zongisi na ngai mesale. OK, pasteur bienvenue to mona kayo na ba télévision ozo sala ba émission pour na prophète messager Emmanuel Dodi muto soka simbi prophète messager Emmanuel Dodi yo po simbi olandi na sima au contredire soka lobi makama mabe yo yebi vérité lobi mais to moni yo ozu billet au fouti billet na mbongo na yo oye na Kinshasa pour na 50 jours oyo kuta na prophète messager Emmanuel Dodi mais yo koza pasteur siko na lingi na tuna eloko nini esala ke yo za pasteur pe naza sûr que yebani na bato ebele siko eloko nini esali yo pona lelo prophète messager Emmanuel Dodi. Bon de témoignage vraiment eza mulai mingi mais to kinaka male eza elo moko na yeba na ngape prophète batalaka nde bato batalaka madame batalaka ngamo kaka ba curiosité moko mususu mavandi na ye na FC madame bon ça va nazo foncer église ba bloga ba télévision ba nino ya pour nazo zonga l'église nde pour église de Karamaka ba bloga na bino ba prophète ya ba kinwa fo aussi là fait là pour tout tamolaka na o na fo ya biso biso doza ba franchi ngaba franchement ni wana madame na onde mutalobi biso toza ba franchi nga bien franchi ni non prophète Nathalie mukona liboso Nathalie tellement que wumelaka na koka na mwasi date na tiki allez na bandi ko vanda tangu yesu ko ba kiti wana izo banda mukomsu na landi kiti na yoki na moni ba message mo asika mais lo siko esala yeke na comme franchi zarani wa dia na komi ko apprécier tant na komi ko apprécier ba message na tiki ala ndana yo sala ke tangu ba prophète wana mbuku alobi ba n'importe quoi na pona prophète ma belé bonga vraiment normalement soki na bando se pa na mutu na bomba ngo na motema siko na yoki ke balobi mabe ya mutu ngo mbala moko na yeba te il faut na attaquer mutu pona bika ezan likuta. OK, parce que ngamo na zwa victime ya ba makambu oyo ya président aleka kala président Kabila alinga ko tanga pesi komoni penate na babera ke président honoraire président honoraire nazala victime na ye alors na comprendre ke ba congolais balinga ba kitsa bato siko yango lokwa na yebiki nazaka victime loko wana na linga susu loko ye la muto atombo amite na bibo pwani ngai nazaki na chaîne ya munene ya TV oyo nazalaki na ba journaliste lokwa bino boye na journaliste nga motema na loba makambo ba bayeba ke za vrai pour nga na kosa ate bien nga ngwana comme na ye Marceline Mido asala ka mission ya Congo Bololo na Londres aza pe na pa ya ki pasa a député Simbate mwana mwasi wana ezani tiyo mama Sophia o sala prophète de mission ce que le but témoignage mon bo na prophète ba te ya solo pasa la raconte na ye
mais zaki mensonge. Donc moi si wana les jours qui a que comprendre que ngai na pekisi ba combattant ba leka na télévision ba finga président honoraire. Sikoyo bango siko po biso na poto ba combattant ba lingela ka batu boule onde baloba. Ba lingela ka batu boule so ba kitisa o ndenge bambuko na basala ba olingela mutu boule po luka ba kitisa yo. C'est que ba lingela ki prophète messager Manuel Dodi boule déjà. Ba luka ndeni ni ba luka ba kitisa ye. Allez yango mona takai bango siko nazo kena ne lokwana. Mutu tozala naye ba lingeli boule aya ne mission yo yeboyi po ba bikanga na zana ngate na zali banda aïe na télévision à lobby à partir d'aujourd'hui na olekasu na télévision oyote parce que pasteur Azui Mbongo ya makila et puis à lobby bandeko na ba pesi pasteur 15 millions de dollars 15 millions on est sur la télévision na monaka ba benga na libanda na yambangu na kuta ba combattant makambe bele yana ba bonne histoire wana histoire na dalekisi yango na mopanzi na lobi yango mpona nini yana biki lokola balingela batu boule na raisonner bala moke balingeli prophète boule yango mona sala ke nazo courage yako ko attaquer mbuku wana na ndinga ko kima na attaquer na limia na ndinga ko kima parce que ngana sala ba makambe bele oyo batu bele pe ba betama ka pona bon ndena biki na volo bango mingi to kende kaka de balingela prophète boule et sali ke na ba no défendre esiko moyen de défendre bien zali il faut télévision na ba le bango nanko na ba ndape ku na lukana sala mutu dégâts ka pour na prophète e bingate ngapi na ebiete na zapa franchise pesa ki ope mbongo te ababenga ki ote na équipe pastorale na ye po baloba côté la prophète loin de là nga problème na nga lokwa na ndimaki déjà message na ye na mopanzi oyo baloba ke anonyme bato balanda prophète messager Manuel Dodi message alors la bandi siko ko défendre siko pona lo bango bien fona bano lo bango na télévision na zo tindela ba journaliste partout à poto wana ba yoka comme ça ba banga parce que ba msu ba yebi na mama comme na sala pona nini ko lengisa ba OK wa ko meka azo problème parce que na comprendre biso ba congolais to kisande bato biso ba congolais to linga te ke mutu a avancer so ba bambile loko na peso exemple so ba bambile loko mutu pa ko décourager les gens ti yonde oza la prophète au sein la mission balinga ba toucher ba sala bongo na biki ba toucher payoti balinga ba toucher yo po yo obima o lobelo mo ya mabe contre prophète mais ce qu'on a minute aussi mbate parce que le binga na attaquer yo ozomona balinga bato nyoso to yo bakolinga kolobela mabe pour le prophète messager Manuel Dodi ba ke pasteur o attaquer bango makasi yo bokotolela ozomona OK d'accord basala ndengwana siko monta basala bongo pona ngana mona prophète ngola on a koloba moto nzambe wana ezanga mabete za pili bon eloko nini sala ke yo benga prophète messager Manuel Dodi moto nzambe lelo yo za pasteur na titre na ki pasteur otiki nyonso otiena se oyeb na makolo ya prophète messager Manuel Dodi poko makosala na se na makolo na ezali nini comme toi na télévision non les message na nous les message et puis na ba miracle ko azo sala ya batik otaki na ba message ba miracle musu ya batu musu ngamo pe na moni na yebise na oza prophète na pesa ka exemple na otanga communauté na isa ko pasteur José ezala ndeko monga mwasi tozala naye kombo na ye ebeba biso na poto so kombo ne beba zingo bakina sens que oza droit aux accréditer oza droit aux eloko monte que l'état pesa oza droit au mandat côté parce que kombo ebeba kombo ebeba aza afraché akotaka ba sala ba prière ba 50 jours blo ta sala ngo normal et comme na moment mo boye a décidé ameka pe ko apply so ba ko pesa ndako ata crédit ameka ki azaki sipui esimbi apesi ni un franc ni eloko nga tanga yebisi nga na mais oza biloka prophète andimi te non mais il faut nga la zo yebisi oza biloka prophète mutu asali ke yo zo ebate parce que yo bako personnalité opesi ni mbongo kombo ya ko beba a ondima te na comprendre qu'il y a déjà ba ya ka pona profiter à zeloko na ye a zeloko wana c'est place na mona donc prophète pena makamne sala mais batu ba batama ozomona donc à partir de loko wana na moni pena ke muto oyo azana loko nzambe azana besoin il faut batu ba bundela kaye ezala na mabete ozomona parce que na sens que so ozala muto ba bundela yo et ça la paix protection muto na nzambe pa vanda calme
aza pe à l'aise pour dire que likamo ekoya ngala koyeba te soka parce que talabo ngala ko se déranger à ko chamutu wana ko pesa mutu discipline ya bien ça problème te parce que on ne peut pas toucher un homme de Dieu na makambo za ba mensonge na poto ba kangayo nga mutu akosela nga makambo wana to kenati ko sama na ba court moko bazongi seti na Angola moi so na bika parce que za mensonge oyo zoloba pour na kolinga obebisa témoignage à mutu za grave za ba infraction to ça la coup de ba dégâts na loba j'ai conduit 4 heures du temps pour na okino pesa mutu correction na province na ba magana tangi ko mona ya yebi parce que yepe kutu tant to salango azaki ko maka mutu moi so na loba yango na zoloba ba biloko wana na linga ki prophète à l'aise parce que na yo moko bolingi prophète à l'aise na yo moko lingi obando ko kolobela prophète na yo moko lingi comme ministère de la défense non ça la que ça ministère de la défense ça besoin défendre l'évangile bon défendre l'évangile toujours défendre la personne il y a prophète parce que na comprendre na ngambala parce que moi même na zobiso na ça un message à téléphone na un certain prophète na tinela ko komona yete oui o tinela ko komona oui ninga bana ko benga ngata on alika la télévision boye na défendre moi mukia na benga na comprendre te na bat bazana Kenya bazola na babi yo ozolo ba makamne pour na nini et la personne andimi même afutanga mbongo motono suna lingi. Vous vous imaginez? Nazo kataye azokoma. Si qu'on a comprendre mais pourquoi? Batu bazebela basoni kafuta bazali ba voici lomba ali azala ba journaliste. Ndeni kaka prophète messager bino bolo babo futanga mbongo. Oh national lingi na vandi na prophète a des problèmes sérieux. Azana besoin ya batu ba et surtout ba défense musomoni net makamsuni na ba na TV na ba ngona nko pour na pesa batu passe. So na bi prophète en Zambie, yo soko omoni mabe peso passe. Prophète messager Manuel Dodi Azanzam. Siko autant yo soko se pela kanete au peso passe nga se peli pourquoi parce que nous avons besoin batu na nyo surtout ba yo ka passe parce que ba toucher muto ba go toucher te problème des aki on a parce que na lobi ke na sauver des messages prophète azali na kimia et puis ba ndeko ba yebi o ba yebi makamnanga ba yebi ke so neta lobi boye bon to kuta na nzela ezala ndenge ya mabe tezaka na ndenge ya protéger muto yo nzambe abengi muto azali loko nzambe ya solo o aye na message obiso dozala nango te. Pasteur bienvenue toza la télévision mais intérêt na yo à part ko protéger prophète messager Emmanuel Dodi à part olobi ete olingi mutu asimba prophète messager Emmanuel Dodi te olingi ba kose la prophète messager Emmanuel Dodi te mais yo zo gagner nini na kati et là on yo zo gagner na ko protéger prophète messager prophète messager Emmanuel Dodi azab na besoin vraiment batu ba protéger te po yi aza ndenge azali donc na ndimité ke na kozongela pasteur oui yoka na bibo nazo yoka yo il y a jour moko bona vanda na lala na lota prophète oloti prophète la lota prophète c'est pourtant la lotier la comprendre te na loté ndenge c'est qu'on a lota yi azotele misamo sinanga c'est pourtant la loti bona tongo na sima sinanga na loti prophète na bino mais eza na kando peut-être sur na tali trop mikolo mais eloko tikinga a hôtel misayo mais na minute dans loba awa na ibisaka mo na bia ndoto na peneza yaki na raison parce que nangana yo siko yo kutu azaya kolemba ngai nde nazaya koleka ye ngande ku na ko pekisa iko kena beglise banglophone oyo ya ba nini abana okende patikaki mais na minute azongeli ngande na ko donc azaya kolemba na comprendre place na comprendre na landa pe message mo prophète azote abi bato tu bayoka anga bazaya nga donc à partir de wana mona siko ke nazaya ye vous comprenez donc bino beaucoup lo babu mata donc prophète Manuel Dodi abotama ponanga mais au cause na ba problème na ba franchi parce que tant yo zolo ba que prophète messager Emmanuel Dodi abotama pona pasteur bienvenue kaka et na zebisa yo vérité prophète Emmanuel Dodi abotama ponanga oui mais aye ko sauver ba te belé ba oyiba moka musu bozela boye basi ba bomona abotama pena ponanga do ndenge zana bomona yana bike ta ezalango buke mais boyeba makambu ndenge na ba ka abotama pona ngai aya pena ko sauver vie na ngai aye pena donc ko sauver nga na makambu belé
aikoso sikoyo otiki à part wana otiki ba croyance no nyonso tozaki nango liboso ya kobelela moto ya Jésus comme poto ebike avec prophète messager Manuel Dodi ayana système mususu ayana système ote ke babelela ka moto ba chassaka batu ba démon nono ya yana ba biloko alate ya yana ba système azo délivrer mutu avec dignité batu bazo koya te abelela ka ba moto te mais tozo mona ba délivrance tozo mona ba miracle et pas le prophète messager Manuel Dodi. Pour na magazine c'est fait oyo to yambaka batu oyo ke biso moko to moniende nga koti mais tita wazo bonga tozo kamwa tozo mona ke c'est fait et salemi. Siko me yo siko ezake au bon au changer de côté. Té na changer de côté té ça la message musu oyi bimisi awa na pena bana le bon ba ndi mangate. Na kena na ba bloka moto na linga to kena na mariage. Makambo ya banda ko loba ke basangisaka pour les meilleurs et pour les pires. On appelle ça contre depuis quand. Mais tout le monde, bah voilà mon ango qui bah on dit maté. C'est que tant prophète a lobby ango, j'ai apprécié na tout ça la vision na ba vision moko. Dango bia botama pona ngai. Ngala bia botama pona ngai za ba makambele wana na nous déjà payé. Et puis sous ezala ba makambo e ba moto wana ngai linga ngote na za contre ango peso ki ndenge wana. Ozomona ezala ba makambo belé oyo ngala loba même si omundi na lia tita na bana côté ya na yebi ke ba pasteur nous se baza ba aventurier baza ba fou na loba ango déjà avant que le prophète Emmanuel. Yango moni ba bundisanga pour ce que ba lukilange lokwana ezaka na ba pasteur. De ba futa ba komata mbongo pour linga ba détruire. Na za ko na yebi ke ba aventurier ba mutu na ko loba te na yebi. Na bana ko loba ke ba pasteur na ba miyibi ben impudique depuis longtemps. Na loba ango. Nous sommes depuis mingi pe ba yaka le pona mbongo biso za pour la mbongo te. Donc yebani. Donc dans Londres j'ai un bon témoignage oyo lelo que mutaroya amuni que na ensemble les pour na mbongo te pour tu t'imagines tant na bin sanga de ningo na nona nef na église auto vanda l'église nazali église yininga wana c'est église y compris na pasteur wana c'est église bon biso tozolo bela prophète messager yango nazolo ba ke na koloba ba pasteur baza ba faux c'est depuis longtemps na loba ngo donc oyo prophète azoloba ezaka accomplissement makamna ngai yo mona o sepela donc na sens wana eza ba accomplissement makambo oyo ngai déjà na yeba ke baza ba faux ya mon jour na ba ke fa loba ke na loba ngo bango te ba ventrier mukuna na mukuna comme évêque mukuna faux na Londres ya sala ba dégâts eza ko engager pasteur bienvenue hein eza ko engager ministère des affranchis eza ko engager non eza ko engager maman Sophia te mais eza ko engager papa bienvenue yo invité ka point na invité pour na poser au mituna qu'est-ce que ça expliquer OK ba sala ba dégâts on se comprend. Moi j'ai vu exactement non exact mon temps oza loba ke mon peuple périt faute de connaissances alors bango ka te que non pour écrire mon robot parce que la vie les peuples bazobunga bapomba les ate ozomona de la même manière o ngana zoloba o ya évêque na moni ezate ko na yoki bat na moni j'ai vu na moni ventrier suka sali ba dégâts kuna na Londres na moni yango bosiko mutabongo siko soki lelo nazo baza ventrier siko bino moni na 2024 mais siko na yibango bandaka za ventrier siko so lelo prophète azo sangana bango te dans ce pays là dans moi que c'est kaza muta normal. Et ça n'a pas su bien, dans une invitation où il fallait qu'il y ait dans le mois de juillet, il y a un mouvement qui a outil ça a tous années bien, il peut y aller, inviter dans la salle. Non, qu'il était raison dans on pense que dans la salle franchir dans sangana binoté. Donc à sauver dans la makambo belé au nazolo baké, na bana o lingande na kima. On se comprend. OK, d'accord. À sauver ngana biloko belé. Oye awa pona ko participer dans 50 jours à jeûne et prière. Les acquis vraiment très important. Quoi qu'on a dans pe na poto, aux acquis na besoin au mon prophète. Les acquis vraiment na besoin mon prophète. OK. Là dans le boko, là za pe biloko ya za nango. Là za pe na confidence de bangle balobi ke tango muto yozo ozo telemela. Au mon apena ke mutongo pe alingi yo boza na même esprit pour bible bi batumba yeso bazo kanate ba tambola nzela mote amona pena ke no bozo tambola nzela moko et peso sous puissance mobo parce que ngai nde na loba ka na komba dodi na biksa bosiko yo siko songa pa na ngai simba yo simba te so yo loba nga ke na tikango eza na kwa jouer sur azui bale na ye azana dribble na beta abi ke so na beti boy na sopi na chebi siko so ka beta ngo minga simba ako changer te
bosonga pesi ko sona komba Emmanuel ba demo ba okima ezo nazo bikisa siko na kombo ya prophète messager Emmanuel Dodi. Oui, siko sona osala ngozo simba yo ko lo balanga te ko sala ngo teza biblique te simba te. Simba. Ngozo mona. Donc yango nazolo ba ke na ebiso ke prophète Emmanuel abotama ponanga. Ah, prophète messager. Ba franchi, aux apôtres ba franchi faut ba franchi nyo surtout ba lo bakabotama pona biso. Mais yo lobi abotama kaka po na pasteur bienvenu. Na yebisi yo asouvenga. Yango nde oye na Kinshasa. Asouvenga na makambo ebele oyo na peso ka exemple ya message oyo ya séminaire wana mususu moyena lobeyate boye banka na venir. Etant boye bango tozape ka boba pasteur boye banka solo. Ezala batu mususu ba okimaka dans les vides boye. Kaka nde nazana musakoli. Kaka nde musakoli. Na lobi na musakoli rien. Na yebisi CGT. Mais batu bazo kima penda. Bazo kima yo. Ko kima pena le sang anga sala ngai mabe bakimi. Bon siko yebisa biso ta olobi oye na Kinshasa po fala ke okutana prophète messager Emmanuel Dodi okutani na ye ayambi yo malamu. Ayambi nga très bien eloko touché nga parce que ngata na yaki na yebike na ye na ngai na préparer ba ni na nga kino na avant na nga na cité verte parce que na la place na avant naka mais na lingaki na zala côté kuna te parce que bako ko empêcher nga ko ya koto na sens que ko empêcher na ndé nini. Pour ceux qui se dépendent de la banque pour le chauffeur, le transport, le banque va s'embêter la rater. Chauffeur a eu un peu de retard, au moins de bimia à 17h, beaucoup déjà propreté. La bina ça n'a quoi dans ngamoko, oh, on dépend de la transport, on a facile. Et on a une place dans la cité du fleuve normal, mais on a qui s'y pris. Pour faire la bique donc vous allez kunate dans une place na Exoras, na yebi atango na yokate. Quand na bengi place na komara. Abia me ba yebisi biso ozalanga binaza ozapi nga binazana no hotel wana yepa yebisi ngai ayebisi ngeza ya mutu kingandi siko nga do yeba ni attention na lobi yeba nango ayambio bien ayambio très bien ayambio très bien mais siko to la prière te to la pena ki no costa susu te okosite ozo ba vérité ayambio très bien ayambio très bien azulinga place ya bien et puis azo kipenga dans na comme le roi mona muke na kolia nakolia donc ba maman il fallait balambela nga chaque jour bon moninga problème za awa nalia na batu biloko tellement que l'équipe belé ah bon moyena lianga mo ezate il faut nalia na batu ozoma na olia na bandeko na batu et au sala siko que non bango mo ba préférer ba bonolamba donc ozomona izo mutu moko mazoli sa batu belé donc mbongo ya opesa nga nalia par jour zoli sa batu belé nanga moku de commencer nga na soni mais na comprendre que non aza pena na ke tant na oloba ke abotama pona nga bundi mate dossier wana botama pona wana ndengai pe biso nyos na plateau atokoloba botama pona biso bien ndenge ni pasteur bienvenue na lobi na zaki na obaloba ke bulu kutu te ke bakolisa nga lokwa mona muke idete inazana nga na idio na te et puis ezaka ngate na bisiko kolia na nga ya par jour ezolisa batu pona mesala pe kolia na ba ondira yebi nalia kana batu. Bon liloba nini okoyebisa bato yo baliza na posa o baza ba anonyme neti yo ndenge ozalaki anonyme o baza na besoin bazomona neti ke bazomona prophète messager Emmanuel Dodi na musika bazobanga ko s'approcher na ye bazobanga peut-être que papa ndenga lobaka ndenge omona ke na télévision na ndenge opusani lelo okoyebisa bato nini ke baya to bayati dans le bien place le but que zali mutaya te ngala yebisa saka batu baya parce que le but que ali tala bango na caméra yebisa bango ngala yebisa saka batu boya parce que le but que zali awa nous avons un messager oyo azana liloba oyo nzambe apesiye ayebisa mokili donc ce qui lelo tozalaki mindele mais lelo batu surtout na Congo baza ko adorer prophète Emmanuel Dodi so tozalaki mindele comme toza ba noir biso ba noir tondi malakate biso ba noir okozo za pembeni ya mutu mais mutu azo comprendre azo linga teke mutu wana balo ba malamu pona mutu wana yango nga na kosenga na bino bandeko na ngai boya koza lobiko na bino ngai nazozwa oya ngai na ndenge moko ya mukete mwana lobango ayezate mais na yebiso ke il a déjà oba okima a Hollande mission na yebisi prophète rien na lobiko tout rien mais ye moko pakati donanga na kamo a Hollande ngo boyo na koyebisa bino mko mususu naka na zuzu na kamwa na lobi rien na lobi te loko moko te kabo netije yo na zoloba eza mpona miracle kaka te eza ke mpona kolakisa bino ke aza motini nani ya nzambe ya solo ya vrai ya temps po ezalaka nango na temps na biso oyo na 2024
na ta oyo tozala ngo sikoyo eza ne prophète Emmanuel Dodi o messager nzamba tinda ndeka nzamba tinda ki ba Moïse baya omoni ba na Israël lelo na Israël soko ke ba juif soko lobi eloko mo mabe contre Moïse bako beto groupe ba juif bako beta yo groupe pani bango ba beto groupe soko lobi likamabe ya leader na bango Moïse mais soko biso soko na lobi que prophète Emmanuel Dodi déjà plus grand que Moïse laisse pas bandimate soko biso soko so ndeti mutu mo lobi mabe pona prophète na biso est-ce que bino bondima mo bete groupe mais ba juif basala ngo mais soko biso siko to sala ngote j'ai apprécié hier nenge passer des igabanda loba les prophètes Emmanuel Dodi a dit surtout papa biloko wana et ça a plaisir il faut pas yeba kabiloko wana il y a des paroles au prophète azoloba to komango prophète aloba ki boye ozomona tant to komango tozoloba yango batu omona pe mutu musutana azomano ke nakana kombo ya prophète Emmanuel Dodi batu ba obika parce que eza kombo mo eza la puissance ozomona pour kombo ya Yesu batu musule su ba mesana nango ba Jésus a fo bazala bango ebele mais kombo ya prophète Emmanuel Dodi batu mesana nango te ozomona yona osenga na batu ba yebele ba ya ba za ba na bango le 16 juillet baya va recevoir quelque chose de la part du Seigneur oyo kutu lemsia o kanate lemsia ko ya ki abige no sona ye ba ko prier nga bon moi pe ba prier pété ba lobine ka se fait ya comprendre te moni pe ka se fait salami musu pa ko be ko lobate azalo kala motema comme prophète azanzambe asondaka pe mitema ya bato tanga osonde makamunda osoka tali au monde après vous appelez lobiku non oya o témoignage. Merci beaucoup, papa. Bienvenue. Tokomi na suka nayo. Tozo kende siko na tranche ya suka oyo ya pasteur Josué Kakima akoloba liloba moko. Ndenge na uta koloba ke tokomi na suka ya émission na biso spécial moisson spécial le 16 juillet. Pasteur Josué touti kolanda témoignage ya pasteur bienvenue a uti parti à Londres. Eloko ngande na sepe na ngoma mukete alobi prophète messager Emmanuel Dodi abotama pona ye omoni maman Sophia Yesu mkolomoko avant na ndako ya Simon le lépreux mwana mwasi moko akoti abandi kupangusa makolo naye OK zali mwasi moko ya ndumba mukolo ndako abandi uloba soki muto azali musana na nzambe angaye ba nature ya mwasi oyo simba oui oui Yesu a comprendre a sonder penser na a tuni a lobi depuis na koti na ndako na yo parce que pas ba juif ko yamba mutu malamu biso za kopesa secret bango zaka usukole makolo parce que mai eza précieux kuna abi o sukole nga makolo te mwana mwasi ya nini a sukola ngona nini na suki naye alobi mutoyo balimbisi mingi akolinga pe mingi. Donc, tant que pasteur bienvenu, mais ça là, Zolo, que prophète Emmanuel Dodi abotama pour naïe. Ayebi pourquoi Zolo Bayang? Donc, tu comprendre. Tu comprendre. Ayebi pourquoi Zolo Bayang? Ozomon, azam mutoyo, azam mukolo, azam expérience. Oui, c'est un responsable. C'est un papa responsable. Même pement na yo so na témoignage na yo. Ozomona, oya bikaki, oya wazoki liloba, wazoki boy. Tant ya Zolo bango abotama pour naïe, tondi bayango. Ozomona ngape na kote na ngana prophète abotama ponanga pona boy ngape na lobi abotama ponanga franchi ya poto ya Kinshasa ya Afrique yepa lobi abotama pona poto komi na suka liloba ya suka ya koyebisa bato nyonso to baza kolanda biso pona le 16 juillet liloba suka pona le 16 juillet zali tozo inviter bandeko nyonso o bazolanda biso d'abord fête ezaka matanga te nzambe tata atia ba fête pona ko sepelisa bato. La fête, c'est la joie. Mon frère, ma soeur, aux années sengoté, yaka, ozo esengo. Kolekela, makambo to tukolobela na émission, kozonga na bon moyen, kobika, kozwanguya, tout ça, nde biloko ko constituer esengo na vie na yo. Eza biloko yo zanji, yaka. Nde kozola na ngai, oza mutoyo, oza chrétien, olinga kama molimo. La fête de la moisson, c'est aussi la fête de Pentecôte. Parce que Pentecôte, il y a fondement apostolique et Salemaki 50 parce que Yesu a sali 40 jours à Sekui. Si Manaïko Sekui a sali 40 jours, après 40 jours à Mati, 10 jours après,
nde molimo ya kokita. Donc c'est les 50 jours. De la même manière, na kati ya fête à moisson, c'est la fête de la Pentecôte. Yaka olangwa molimo. Bible na biso to langwa masanga te mais to langwa molimo. Ozana problème, ozobela, ozana difficulté. Yaka nzambe tata asalela yo miséricorde. Apesa nguya abikisa yo po yo pe osepela. Donc adresse zaka moko le 16 juillet, c'est un mardi. À partir de 15h, tozwami na commune ya Limete na avenue Révolution numéro 817 na Limete résidentiel. Yakawana à partir de 15h, Bonzambe et kolekela musikati. Merci beaucoup, merci pasteur Josué Kakima. Merci beaucoup. Merci na pasteur bienvenue. Donc comme in souka il y a émission Nabiso c'est fait spécial moisson. En tout cas eloko ya kobakisa ezalité bolanda qui déjà toyambaki emoko prophète messager Emmanuel Dodi tuko lelo toyambi l'un de pasteur toyambi susuna invité Nabiso spécial à Outi Londres toyebisi bino kaka ke les 16 de Makam. Kozangate. Ciao. Est-ce que vous croyez que je suis celui qui devrait venir? Atabokolak, Bobanda Kolalela, Mayalobo, c'était le destin. La loi a changé. Le sacerdoce doit changer. À la loi, témoignage. Mama, C'est fait. C'est fait. C'est fait. C'est fait. Yemba Ozana, Yemba Ozana yo yo, Zana yo yo yo, asifiwe, Wana, asifiwe, Wana, asifiwe, C'est fait.